Mbote na bino banso bandi kubalandi ya Canal Congo Television mingi penza na bino ba bozuil bakuli nzenga ya kolanda sango ya mokolo moye tofungoli yango na kopisi na mnote molulu ya kokundola mokolo ya kolobela mampinga ekolo Congo Démocratique mosalema ki mokolo malelo vendredi 17 mai 2024 na esika ebenga miron.forest.com na ngobwe bate molulu mango mosalema ki na bokambe miya vice premier ministre ministre ya défense nationale pe ancien combattant mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo Tolanda bole bwa sango na bilili ya lola kinyamba. Toka lukule. Esika ebenga miron.forest.com forest.com uta komina Gombe e ambaki mokolo moye ya vendredi 17 mai 2024 Mampinga yekolo Congo Démocratique pe bapulusu elongo na bana mboka basusu pe bandeko ya mikili ya bapaya ba bakutanaki Bona kokanisa mampinga ekolo Congo Démocratique bay batika se eye pe lisusu baye na moko mwalelo bazali ko bunda pona ekolo tope memorial du soldat congolais Bosengel ko ebate molulu mwango moselemaki na bokambe mia vice premier ministre ministre ya défense nationale pe ancien combattant Jean-Pierre Bemba Gombo oyo ebaki na kotika liboke ya mbe liboso ya bikeko biye batelemisa nesika ena okombo ya tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo na nzela ya molulu mwango boye bate misa tope culte ecumenique ya ba omonye militaire ya FARDC misilaki kosalema oboso ya chef d'état major général ya FARDC général Christian Tshiwewe oboso ya commissaire divisionnaire ya la police nationale congolaise général Benjamin Alongaboni pe oboso ya bakambi ndenge na ndenge ya solo molulu mwango mobandaki pe mosukaki na ndenge ya malamu mingi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana nasango mosusu bandeko balani boye bate molulu ya kopona pe kofandisa bantoma baye bakokamba bilo ya assemblée nationale mokosele mabongo mokolo malobi mozali koya ya samedi 18 mai 2024 nango boye bate okati ya bana mboka baye batelemisaki tope batikaki bakandidature na bango ntoma Caroline Bemba bamanisa ye pe atikaki mokanda mwaye lokola candidate na poste ya questeur adjointe na yango tokoyeba na kotalisa na bino soki ntoma Caroline Bemba bamanisa azali penza nani toka lokole na bileli biye ntoma Caroline Bemba bamanisa azali bongo député national élu na ngambo ya circonscription électorale ya Gemena netuka ya sud Ubangi mwana ya nkondo Jano Bemba Saolo na pe Marie Thérèse Otimi bango bango bambotama netuka ya sud Ubangi ntoma Caroline Bemba bamanisa abotama pe akola ndinga ndinga tope na kati ya environnement ya bato baye ba mipesa mingi na mambi matali politiki epa esusu boye bate ntoma Caroline Bemba bamanisa azali penza mwasi ya bwanya pe ya mayele oyo atalisaka boye biboye na mambi matali ntombwama okati ekolo mopona mia circonscription electorale ya Gemena ntoma Caroline bamanisa azali wana militante ya première heure membre ya collège de fondateurs Peli Soussou, trésorière générale na Katia Lingomba Mouvement de Libération du Congo MLC na Bokuse. Ntoma Caroline Bemba Bamanisa, ayebaki komi kotisa na mambi matali politique na Bozindo tope, politique active na mobu 2011 eleko, ayebaki na kopostile loko la candidate et député national na nzela ali sukulu liye liyoka na ki peli nzimamaki epa yaba na mboka tope ba électeur na ye. Nanzela mapona mimango boye bate ntoma Caroline Bemba bamanisa aponama kipe abimaki lokola meilleur élu député national na ngambo ya circonscription électorale ena ya Gemena lolenge moko na mobu 2018 pe lisusu mbala eye na mapona mima ya masalemaki na mobu 2023 moto ya bato pe ya komikitisa ntoma Caroline Bemba bamanisa andima makatango iso epa ya bato be bapesaka ye makoki ya kozala lokola molobeli wa bango na kati ya assemblée nationale na nzela ya misala tope ba œuvre sociale bie amesana kosala tango iso ezala ninguma mokondi Kinshasa tope ninguma Gemena boye bate ntoma Caroline Bemba bamanisa asala misala ndenge na ndenge na misolo mia ye moko lokola kotonga centre moderne pour l'alphabétisation pe scolarisation gratuite mpona kosunga bilenge basi pe bamama tope bafille mère baye bazali na makoki te
na kopesa lisungi na baye kolia kelasi ya likolo ya bituka ndenge na ndenge. On a zaki que même potanga te même prononciation zaki bien te mais la prononciation comme bien kakapona nani maman Caroline. Maman Caroline a sungi biso surtout ba jeune alors au moins tu connais la capacité biso on se peut pas mettre aussi ba ordinateur te mais à partir maman Caroline tu es dit commander ordinateur tu es dit pour ça la bastezi nzela boye bililo bankolo boye bate bisika biso ale kaka ntoma Caroline babanisa azanga kate ko pesa lisungi. Kolani sama na mikuma ndenge na ndenge azalaka na yango na kati ekolo Congo démocratique boye bali susu te azalaka gestionnaire ya ma entreprise ndenge na ndenge ezala privé tope maye mazwami na kati ya libota ya solo lolenge na ye ya kozala pe kosala mosala epesaka esengo makasi na bana mboka bisika biye alekaka. Diplômé na science commerciale na Institut catholique ya hautes études commerciales ya Bruxelles Nécolo Belgique. Mama ya bana basato Ntoma Caroline Bemba Bamanisa abalana na Ntoma Jean Bamanisa Saidi oazalaki bongo moyangeli wakala yetuka ya Ituri talakate mbala e ya siliko zala lokola candidate pona kowela ebonga ya questeur adjointe na ngambo ya Assemblée nationale na nzela ya mapono mima ya makosalema mokolo moye ya samedi 18 mai 2024 tobandite makambo manso makoleka na ndenge ya malamu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi totika sango etali politiki pe tokine na ngambo ya société ya onatra pona kobisa na note na bokambe mi ya mwana mboka arma osasende boko basali ya société ena bazomi bongo netuka ya Congo central mingi penza na engumba matadi epai epai wapi bazali kotelemela likambo etali contrat ya mise en concession ya port ya matadi wana toyebaki na kosolo na mwana mboka arma osase na nzela ya alo alo ya lola kinyamba toyoka endenga lobaki présence na biso na Congo central ezali toyeko telemela contrat ya mise en concession à port de Matadi tokoki qu'on ne dit jamais que port historique contrat ya mabe lilo ba privé bazwa je suis à port à Matadi et na contrat on a trazalina 15% ou est pour représenter 2 millions de dollars na mbula pendant que biso moko na sanza to akosala 3 millions si pas 4 millions. Bango bazana 85%. Oye zali port historique, port et salaka lukumu ya mboka. Le chemin de fer ma boma toujours na ba contrat politique. Bozwa port munene. Oye zali port ba congolais ba sopa makila. Bo pesa nguna ba privé na contrat moko ya mabe oye violé même constitution ya mboka na biso na article 56. Biso tozali mobilisé mukolo ya lundi marche munene to beleli bana Congo central opération Congo central telema mata di telema bon matelema banana telema province ezali systématiquement pied na ba corps politique to kundi mayango te chemin de fer ba bomi e bana na trabaza comme on a passe donc lundi opération Congo central telema marche munene kozala. Voilà, et l'autre biso te écoute les mêmes. Awa, contrairement à la mise en concession avec les caté pour violer la constitution en beau cannabis. Merci. Un contrat de plus de 25 ans. Où le français ou un abasoua pour un abiso pendant plus de 25 ans. Où ils allaient de notre côté, où on a un bon monatra et biso. Tokobana sa mokolo mwa lelo na ko epsi na mnote likambo tali kozanga mai mapeto na kati ekolo Congo démocratique esuki bobele na nguma mokondiki nchasa te kasi likambo liango lizali kotambola na bioko bituka ya kati ekolo mingi penza na engumba Goma kuna na Nord Kivu na boto kalokole na abililibie. Kambo eteli kozanga mai ya peto ane kolo Congo démocratique komi kosisa soyo monoko epa ya bana mboka lobe zalaki na boko ba komini engumba Kinshasa kasi lelo komi ngala pe na boko ba komini engumba Goma soke zalaki na quartier lokola Monga Fula Ngaliema kasi lelo komi komini lokola Virunga Murara pe Kaembe ba komini eye esali poso mobimba bazwaka mai ya peto ate pe mai o bango bazali kosalela mosala ezali mai mai ye bazali kozwa yango na ebale kaka ndenge bilili bizali kolakisa
Nangambo mosusu mokambi ya société civile ebengami force vive yetuka mei atomoli mongongo pona kosenga intervention ya bakambi ya régie des eaux ya Engumba Goma te bayeba na kosala na lombangu pona kozongisa mai ya petwa pe basala lombangu ya kozongisa mai na baka ya bato bayebaki mabitumba pamba te soki mai ezali te ezali penza kopesa kokoso makasi epa ya bandeko mei. Bosenge koyeba ete na ngambo ya bakambi ya régie des eaux bango balobi ete bazali kosala nyonso pote likambo oyo ekoka kozonga na alima esengeli na bakambi ya régie des eaux te bayeba na kosilisa likambo liye ezala na Engumba mokonzi Kinshasa pe Engumba Goma pamba te mai ezali motuya na bomoi ya moto lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Ya shulama ndiko balandi to sukisa sanga mokolo mwalelo na bilili ya kotali sana bino ezalela e bapulusu bazala kana yango ya kolanda bakumbi tuku tuku taratina likama lioko likomela ki bandeko baye bazala ki bongo kokende kobomba nzoto ya ndeko na bango omalita esila ki kokwe ya pamba te bapulusu basila ki kolanda bango to kalokole na bilili biye kala na mukili ya Afrika mingi peza na ekolo Congo Democratique batu bazala ka peza na botosi ya baweyi kasi mokolo molelo botosi na kati Engumba mokonzi Kinshasa ezalaka lisusu te na bibembe botala mayema zali koleka epa ya bana oyo atango babande kokende kokunda ebembe oyo na cimetiere baza kosakana na ebembe lokola ndenge balingi bakanisaki ete moto oyo aza na bomoi na bizale ya mabe ya bana oyo wande tindaki bapolisi Engumba mokonzi Kinshasa kolanda mpe kokanga bango kasi na somo wana tala ndenge ebembe ekweyaki mawa omoni tina bakolo mosusu balobaka ete soki nzoto ekomi kobela bakende kokunda to pe akende kokufa naye na mboka pamba te kotala makambo yabo ezali kosalema ezali kopesa pasi tala ndenge elekaki lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana ya solo bali ko balandi na bino banso bozoki li bakuli nzenga ya kolanda sango mokolo mwale lobo ebate sango ende swiksi mayeto lenga kipo ya bino botondi na bino banso bobongiseki ngonga po ya kolanda lokole ya Congo ya mokolo mwale lobo botondi na Marité Egodo oyo asungaki biso na ngambo ya kamera pe na ngambo ya régie finale tosungamaki na mwana mboka Bruno Nzinga na montage ya Fabrice Ngudi na kumba bango banso nde na tombeli na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.